ok pale jambo. Ok pale jambo komale, ok pale jambo komale dede, ando se kaolo makude. À Louis XIV dans les colos. Dans ça la magie la ngai kitoko. Ok na on anda la Michel Ntumba. Yo lobi yo za conseiller juridique ya Kasongo. Yo zinga biloko yo mutoke otia bato na kata ndako wana. Bato wana ba voisin ba lobi ke yende mutatia bato. Bato baza na kata ndako ba bi ke yende mutatia bango. Mutayaka ko mbongo comme na Michel Ntumba. Yende mutaza conseiller juridique ya Kasongo. Je parle ça, je dis ça correctement. Bozo kango boyo kagate. Ndaku nanga. Ngala bato to la famille te. Mon père a sala influence asa jigolo na poto. Atika ko sala musala nanga ite. Mbongo nanga ngamo ba pomade out za ngamo to la salaka. Na bana mbongo nanga ngabo ka sa docteur ta continue le docteur. Bongo na lo kuta na ye. Bozo nga ko ndibate pona ni. Mutu asali ba usage de faux ya ndako munene bomoni bongo. Asa nga usage de faux. Mikande ezali la lakisi ba procureur ngabi mikanda ya ngoyo. Bandeko, muyibi loko. Tala bokoti na kati abozo like te. Na kanda attention ni les ama makasi na okata live so bo like te na kati. Bato wana ba sa ba faux compte ba za na kati yao. Na o like la bino mabe. Kanye na kati na 40 de température ne salanga na o like la bino mabe. Na o la kela bino tout mabe bo kota a o za ba webi ke ba kabaka bo kota a na la kela bino mabe bozo kote bele awa bozo ba même pas leni bo yeba ke mutu ala za la kata Congo ba kanga ke ba ngaki no kotia ye na kata boloko o ba kabaka ba la kata puta yi aza mutu mukolo biloko boza basi webi passe à poto ba mama Château Rouge na kata bazate ba yebi so na ngate bo mona ba magasin na sala poto te bino bo mona ngote. Ah, bazo sa bazo ke no boma mutu ole ke bo tele ma bo saba dini ba bo yo sa mingongo na bino na réseaux sociaux bino makabla bino ka bozoba ndana ngaba no yela magasin na ngana Sevrate ndana yela magasin na ngana Paris très exotique bo ngana sala bino nini bino ko tunga na sala on a yiba mo na bank ou bien na za maliere na ngana zo sa mbongo tout ça là moi va permettre moi na moi so na ba no finga pe bozole ezana fi mo ka za na soki ana komone moko boy azo finga ngani ko ndumba yo finga ni ko ndumba yo moninga banda na fana ba tina kalumba na tiko zana mbali ba Nicolo zo ka boye binga biente boko tenga mo bali na bima na Paris bo ma boma na mitu na bino bo finga ba to ndumba boye ba patango finga ba ndumba te mama nga za zo kanina zo loba nga za mutabu zo bate mobali wana zo pesa bino biloko na bo finga azande mutu na ezo sala biente. Tant que vous avez partout, moi c'est un gars fidèle, moi c'est un gars boy, là comme une dumba. Nabibala tata na ye. Nabibala na. Neve na yazo bimane na ndako neve de pede na yako bebisa na biana neve na ye. Bozo ko kabe bongo ndima. Moto abimia moi sur yo ko zwa ye, o zwa mbongo bo zwi na yo pesa mutu wana. Boza bo bien sûr. Pour ni weba ko analyser ma kabute. Pourquoi weba analyser ma kabute? Ngana zana kanda makamji surtout au bolo belanga na internet biloba na bino wana muzala na internet bosa keba Nicolo bozo mona o aza moso babenga noirite denga mpeta like ça caractère nga moi mbali de bo mona nga et puis bo mona makamela osala poto bo mona ngo baseli kama bela zala kati ya Kinshasa nazo lela oleke bosa nanga elongo nazo mona ba so ba na osa dini opona la kata makabla zo ka na internet meme procureur mona biloko ba osala oyo mwana mosa nazo loba bobi tango bazo sala nga live ngala zala wapi obi combien de personnes ba laisser ma vidéo na laisser pas policier combien na ma wanzisa wa mona live wana. Les vidéos. Batenga na prison, batenga na kati ya bagadavi na libanda.
garde à vue na libanda la place ya insalubre na sima ya kasho ya Kankabila na sima na molili entouré de moustiques depuis na colère traumatisme o ezaka kati na bondi bango te so bo manzo to na ne baby maboko na makutu ne botai boko sepela te na za ba photo na kanina za na ndoto za na kola sabinote même ta ba docteur so na komika wona lakisi ba ndoto de komi ke batika kinga na kati ya boy boy yo zela na yelo na France ngala yela kisasa yo na das général na yo wana o aza influent na yo yebisa Nicole azawa na zo sala live kota parce que ya lobi kuna bike botikela kaka mwana mwasi wana Nicole botika mwazulu abima Nicole wala ka boke na sama belé wana général zo yebisa partout isikanga na okende azo yebisa zo beka ba OPJ la fille là tu ne peux pas sortir botika ye azalaka na kati ya boloko bonyonga ye OPJ wana na nini na lemba na Kankabila OPJ wana tango yako okanga ngazo lo bana bien abi mama bino boza bana basi boza na poto ba courageuse to yebi ba bibali na bino ba jigolo ba okosa to la poto ao na Afrique ao tango to komi kuna tango kaka zui ordre ya ba avocat na ye wana mbala moko aye kuna ngalo na comité avocat sa komeke sikanga na okende avocat ya Jafar wana akomede sikanga na okende esika ba omembanga yaya fo mona bazo benga ba kondi ye général zo benga partout botika yete bokangisa botia na boloko abimate fakene na makala you bajuda te you alo tu ba boma Yesu na komi lo kwa Yesu babaka ene kulusa sale lokote makambo zo lekelanga bande ko bosa bato baza prunga bosa live contre tata wana na baba si wana baza magasin nga bango bazo benga bazo sa ba faux compte baza ko finga awa bana basi wana o baza na kata magasin nga ba mama mbikudi bandoki bakabakaba baza ko yebisa mobala ngo ai bizonga Kinshasa tazonga poto te fo ba botole mukanda fo ba botola mukanda kuna ba botola zonga te yo kande ba oloba bazo benga avocat na bazo seka na zo ka bango na téléphone avocat na bango zo sola la mutu na bango ngala fandi boye OPJ fandi boye avocat na fandi boye Jafar zo benga tout le temps na téléphone Jafar wana ayebisi memi mutu wana lobi pasenga ba policier baza wana na otendela bango mbongo banyonga mwasi wana na fandi ka boye na moni policier moko aye ambongo angai wana nazali ba fandi na libana no tozo sama bazo samsa mwazulu kuna après na kota policier wana aye abime kendo fana kuna na kiti wana kuna ngabi pona ke fana kiti pourquoi kiti on a fait ça ini oh non que autela ko fana ba wana makasi wana na ke fana ba wana ngabi mazalaki kuna nzoto bakole lembi place neza bien te abi zonga kuna di kendo fana kuna ngabi monsieur nazala fana kino kete nako kende te osangani commande ba pese kuna auto so na avocat na kuna so na mutu ala za poto nda pese o commande ba auto lo mo uta magasin nga akotindela yo mbongo uta na magasin o yanga o yazo dondwa azola kela batonyo so tuna kotinda bino mbongo na kotinda bino mbongo bokanga mwana mwasa na bima te yaya bato yazo yebisa bato bazo lo bango lisusu oselo tena mobile mwa sikola na kanza te banda na fana papa bananga na simbi kora mobala longa bila bala langa tika ola langa te mobile moko te bokinga bia bino bato bozo lo makambo boyebite bato bozo finga kindumba ngaba na fana ndaka bana so sa kindumba te jamais de la vie mobile wa tikola langa te bokinga bia alors ndela simbi kora bo banga kora basima ngo pambate balaka ngo pambate na simeli bino kora yemo ka yebi yemo kwa yebi ke bwana masaso ba mamba solo bambani ke semble bozo sala nzaba sala lola ako modir bino le to dimanche bokinga bien bi bembe na bino batoto ba ba n'importe quoi bino bo message o saki ndumba bo message o sa moyibi bo message o zo bakisi bo la sanga na bakasi
ba musulman nyoso baza contre tata wana maka basalinga mwasi so aza na mbongo noko koyiba ta 1 euro te ayibi nga mbongo ebele bandako na soma na Dubai ya kimisa bayebi natonga bandako na soma mapango nga lelo ekoma ya mobali wana oza suye leta moko oyo bokesa nazobanga te natiki bana ngai na ye awa ndako na ngai na ye atalasa biloko nyonso pesa nya atalango c'est pas moi so bomoni mais pe bomoni bo bitama bebo ko pesa mokolo mutu ateli na boni ngo pesa te boni nini boni sama boni na koya awa soja bembe asko bakundanga. Mais non, écoute-moi, papa. Na yebisi yo, na lobi na yo bien. Pesa ngai mutatie bino awa. Ezali yo zala l'émotion na yo. Ozala nda na yo. Oye kokuta bato voiture na yo esate. Bazi bino kono to nda papier. Mama yesa nda bangote. Yesa ngai. Soka titiawa. Yoka, nalobi tango na yeli bongo, naza na kanda yo za na place. Sala na place tanga. Benga propriétaire. Bino na ko comprendre na sengi bino numéro de téléphone ça tendo boli ko pesa na tenda usikata nini. Na usikata nini. Naza na tina ya kolo ketango yete na tuni bino na tie bino awa. Bo pesa na numéro de téléphone ya mutu ati bino awa. Oni ko pesa na kena. Oni pesite. Oni ko pesa te pasi bo hebi wo sala. Boso wana uhibi wana nde yazo atete bino. Bopesa nga ninga. Tu en résistes là, je m'en fous que tu en résistes. Bien comme uhiba toi arrêter OK. Ayebi nga très bien. Bobenga ba mbira, bobenga ba police, bobenga ba to tunga za ndo. Bobenga. Tu seras prêt à assumer. Tu seras prêt à assumer ce que tu fais. Je te pose la question. Tu seras prêt à assumer. Si vous n'êtes écoute. Mettez-vous à l'abri de ces affaires. Vous êtes des locataires, mettez-vous à l'abri. Que le responsable vienne, elle va être responsable. Est-ce que tu comprends? Mettez-vous parce que vous n'êtes pas menacé. C'est quoi ça? Elle n'est pas venue pour vous. Vous n'êtes pas menacé. Vous n'avez rien à voir dans ça. Alors ne vous immiscez pas dans ces affaires-là qui ne vous concernent pas. C'est son affaire à elle et le propriétaire qui vous a fait rentrer, qui a fait rentrer son papa. C'est simplement fait. Est-ce que tu comprends? Ne vous mêlez pas de ça. Elle n'est pas là pour vous agresser ou pour vous faire quoi que ce soit. Non. Vous n'avez rien à voir. Vous êtes des locataires. Juste d'appeler la personne qui a permis à papa de signer le contrat pour être ici. Si elle est c'est elle-même qui va assumer. Si elle est en tombe. Est-ce que tu vois? Nous sommes toujours dans le cadre de la diplomatie active. On ne demande jamais la permission et l'autorisation à un voleur pour récupérer ce qu'il a volé. C'est ce qu'elle est en train d'appliquer. Lorsqu'elle estime que sa résidence a été volée, spoliée.